Mbote mingi na bino bandeko balandi ya Jomak Show lelo tozongi lisusu awa pona kopesa bino ba information ndenge ezala kaka momeso na biso oyo ezali breaking news soki okolanda ngo na Facebook pardon na YouTube okolanda ngo na Instagram okolanda ngo na Twitter boyebake awa ezali breaking news na Jomak Show ndenge ezala kaka topesa bino basango ya maimanso oyo mazali kosalama pamba te tolobi biso mutu zo kopesa pena makambo to ko informer ba jeune kimbangiste to ba kimbangiste partout na monde ndenge ezala kaka po makambo eza ebele ndenge ezala kasoko koti peut-être oyebite mais to salaka show oyo direct awa na Facebook et soki esili soki tozwi temps tokolekisa ngo na YouTube ndenge ezala kaka o remarquer moi batan mort remarquer moi kotala kotoyo na mbala mususu na kotala koto parce que naza na ordinateur ezali na droite na nga liboso awa donc na kobanda kotala mingi boye po na tala kanini ezoleka awa soki nalingi nazwa information ndenge ezali kaka. Alors nakanisi bakimbangiste nyonso ya monde entier bayebi que kamba ezwaki décision moko selon ba information na selon ba tout oyo ba samelaka na 3 égale à 1 côté en kamba donc ba décision ezali ke to tangelaki bino lettre ngo oyo ba yebi ba information na te zo ningisa partout o ba yiba information en eza ko bouger pena partout ba kimbangi se baza ya koningana surtout côté à 3 égale à 1 ba oyo baza na ba information ba yebi ke makambo eza penza ya koyinda batu baza na mabaku batu baza ko loba batu baza ko makambo ndenge na ndenge vraiment. Alors biso to kopesa bino ba information na moi ba détail ya makambo susu ndenge ezala kaka likamba ngo eza nini donc tokozongela soko yebi déjà ba information ngo mais eza tokoluka kozonga muke pona to signaler bino eloko nini tozolobela wa par rapport na ba information oyo ezoleka na kati ya monde kimbangisi. Alors na otanga ngo na Facebook ya ndeko moko awa nde tolobaka ka omoni mutu azalaka mémoire ya mutu mbala musu ezalaka faible donc esengaka fo ko rappeler à l'air nyonso ko beta acete l'air nyonso et soko omoni ke information ezo concerné ote problème ezate okokina okeno tala makambo mususu mais awa toyebi ke tokopesa bino ba information moko vrai soko koti wana soko lingi okoki pe ko partager lien oyo epai ya bandeko mususu ba me rolanda pona bayeba nini oyo eza kosalama pamba te balobaka mafuta ntaba bale yango lera za na moto bato bayeba makambo ndenge eza direct lelo information ebomba marasu te soki oza na information soko partager ngo te ekowumelaka ntango moke mbala moko eleki ekomi makambo akala. Donc bien information que accumuler belé na ngonga moko donc eza vraiment important que ceux qui au sepeli okoko partager au ça no le côté ozugaka souris na yo ou cliquer partager lien wana et pas ba ndeko so yo yebi ba kokoko sepela ki ba landa makambo joma kazolo ba wa direct donc na kosenga na ba o ba koti wana boko ko partager et vous allez bien que batuba zo information direct ndenge za kaka. Alors makambo ngo eza nini ndenge ba komi yango na ba page na bango ba o ba pandisango ya côté ya 3 égale à 1 ndenge ba komela ki yango awa ba tie ba photo ya lukutakano oyo biso ba o toza na 3 égale à 1 te to yeba ki yango vraiment te biso ba auto na 3 égale à 1 te bagité mais ba comment ki a boy lukutakano avril 2018 mesures de prévention to boy lobby et comment bakimbangiste ya 3 bazo bunda na 26 égale à 1 bazo wele la bibembe bazo wele la salle de fête tonini yango lisusu. Pour cela, lukutakano ya banganga nzambe après le 6 avril
Pardon, après le 6 avril 2018, Nankamba et le Biboy. 26 égale à 1, Bazaba Kimbangi, c'était. Bon, ndenge mutonga koma ki awa dese fait, baluka kombo mususu, uniforme mususu, soit bazonga na lingomba, selon procédure de réintégration. Alors, 26 égale à 1, dissident, rebelle, batomboki. 3 égale à 1, akoki kobala, 26 égale à 1 T. Le contraire, donc 26 égale à 1, akobala, 3 égale à 1 T. Matanga na bango, toko kende T, ni le contraire. Faites na bango, toko kende T, ni le contraire. Mosali yango, mosali nyonso ya tata Simon Kimbangu Kiangani, oyo azali na mwasi to mwana, na 26 égale à 1, atika mosala ya tata Simon Kimbangu Kiangani bapesi na ye. Mondimi moko te ya tata Simon Kimbangu Kiangani akoki kokende na salle de fête ni salle d'exposition de mort. Ata papa na yo, mama na yo, koko na kaka na lingomba. Yo mondimi ya tata Simon Kimbangu Kiangani, kasi mwasi na yo, to mobali na yo, to mobali na yo, na 26 égale à 1. Donc, balo, kasi mwasi na yo, to mobali na yo, ya 26 égale à 1. Sala testament, opesa deja soki likama ekweli yo, nani akoyela yo po toboyi mobulu. Donc je crois bien, bon, moutango peut-être alobami portugais ou akomiwana, azana moi problème ya ko formuler ba makambo po pesa ça la moi sens. Donc là je crois mutaloba muta portugais parce que na zomona. Alors, nenga ngwa lobana, donc bazo senga bata 3 égale à 1 basala testament, ke nga soki na kufi, nzoto nanga ekende na boye. Donc opesi ba directive ndenge zala kaka. Donc soki nga na kufi na lingite nzoto na ngai boya nango esika boye na lingite boye na boye. Donc ba bisoki yo tata ou bien maman. Donc sala déjà testament pambate, ba pesi banane tout ça yo mwana yo mutu kimbangise ya 3 égale à 1. Okoki jamais ko permettre nzoto na yo ba memango côté à 26. Soki osali esalami ndenge wana bango bakoyate. Donc eza ba mibeko oyo selon batu ya 3 égale à 1 bazui na lukutakano oyo esalamaki na nani wana. Alors likambo yango esalaki moi eningisi na lelo tozoloba awa côté ya 3 égale à 1 batu ebele baza ya kobude, mais quand même batu oyo ba courageux oyo bamona ke makambo oyo ezosalama eza makambo malamu te, batombokaki bamoni ke non. Garçon moko papa oyo kombo na ye Ribin akendaka na 3 égale à 1, mwasi na ye aza soki dirigeante ya 3 égale à 1, asalaki vidéo pe alobeli makambo yango, alobi en tout cas vraiment vidéo wana ezosala paga, et lelo yo vidéo wana eza déjà na plus de 4000 vies. Donc lobby tant kana tchaki yango na minute moke vidéo wana ekomi na 2000 vies mbala moko 2000 vies pour batu ba partager yango. Donc bokolo batera eza rapona ba vite mais eza pona kolakisa ke batu ba mona ke lo likambo muto azoloba eza makambo nga pena kansa parce que so eza kama pamba na ndibite ba so nga partager yango ndenge wana. Donc vidéo zuba vie vele pona partage. Ali mutu nyonso aza na besoin ala s'appelle mutu mpo mutu mususu atala amona makambo ye amoni. Alors batu nde ba partager yango et komi pa ya batu ebele batu ba partage. Donc komi lelo nazolo ba sokot na YouTube on komona vidéo on a plus de 4000 vues na mokolo mo kaka lobi nango le na tchatcha ngo lobi nango et ça déjà ba 2000 vues avant qu'on a gelanga na kamera. Donc ezola ça pena que et komi ti même na nkamba et circuler côté bata 3 égale à 1 parce que na ngambo à 3 égale à 1 baza ya ko ningana na niveau moko incroyable. O balobi que même tata na yo soka kufi
donc okozala wana te mibeko puis balobi bambuto balinga basenga est-ce que exception kozala papa abi mibeko yali mibeko ye azotala avant azokende liboso alors ndeko wana oyo tolobi papa Ribet ye adénonçaki makambo alobi makambo mais omoni lokola nzoto ezali ebangisaki ye abangi parce que l'air azoloba ngo nga moko l'air nazolanda video wana namonaki azalaki pena inspiré et azako lobela pena na molimo mususu na kolobisa ye ozomona mais alobi tanga sisi nga na kopiaki video wana et par après na tongo nango tango nazalaki na mbeto namoni mutu bato batindeli nga balia ngo nafungola telefone boye nayoki telefone ezosone makasi nafungola yango lien batindeli siko na klika yango elelakisa nga ke video ozoklike balongoli yango siko nga ata video yango nazomona sikoyo eza video oyo nakopiaki deja lobi nde na ye oloba en tout cas lokola eza boye na kota mbala moko na studio na édité siko video wana na kotisa yango na YouTube alors nazwi video wana na kotisa yango na YouTube mbala moko video wana na kotika na minute moke esali ba 2000 vues alors ye moko lokola kobanga esalaki amonaki ke donc peut-être azalaki certain parce que omoni soko ozosala likambo eza ya molimo elati yo peut-être yo moko okokontrole makambo oyo ozosala lere wana te alors ameka kokomela nga ozomona azalaki préoccupé peut-être amonaki ke nga na tie video wana nde natiaki titre wana esalaki ye mwa ndenge moko boye ke mais omoni nga yebi te ezala calme mpo makambo lobi eza ndenge wana parce que tozawa eza lokola eza bitumba te eza tokoloba te ke eza makambo bitumba awa te eza lokola oyo apesi yo moto oza na vérité bato mosusu baza na lokuta donc eza lokola match eza lokola nde bobetaka dame oyo apusi boye eza lokola nde tobet bale mabale oyo babeti boye oyo babeti boye zomona soki sikoyo Barcelone ou bien Chelsea ezobeta na Manchester sikoyo ekomi tour ya Manchester zwi bale akopesa bapasse nyonso wana sikoyo ekomi na tour na bango ya koatake azopesa bapasse gauche droite bazosala attaque ozomona bazokoatake na camp divers mpo bakende kochabi soki mpe bango bazwi makasi babotoli bale komi mpe koatake na ndenge mosusu donc explication na makambo ya vérité nyonso oyo ndeko alobi eza lokola attaque na ndenge koloba te attaque mpo nyokola bango mais apesi raison na ye contraire par rapport na makambo bango baza koappuye ke ezali malamu kosala ndenge wana mpo azalaki choqué ya komona ke église oyo babengi église ya nzambe eza teke mo église moko bimisika no église moko chrétienne eza koappuye ke bato bazala na bango séparé plus grave encore même na makambo ya matanga donc ayaki choqué alors molimo ekotelaki ye papa wana bantimba Ribet molimo elati ye tango molimo elati ye mpeve mbala moko elati ye kimbangu bon lokola azaka mutu mpe ya linga mingi kimbangu donc mpeve koteli ye mbala moko je crois banda koningana azana kotunduka siko ti azokende kozwa cellulaire mpeve kuna ezoningisa ye tout ça fini kote na Facebook ale puma bandi oloba tanga azoloba na sikoyo biso mpe lokola toza bato détectaka tomonaka soki eloko eza vraiment na ndenge mosusu avandi boye ezalaki deja sa asilisaki deja me ngai na vandi na bandi kolanda namoni ke moto oyo makambo azoloba eza na inspiration moko ya ndenge mosusu azoloba mpenza azoloba inspiration moko ndenge fona kopie loko parce que tanga kozonga normal ke molimo etikili espace akolongola yango akoyoka émotion eyokwa Simon Pierre omoni Simon Pierre amoni nkolo Yesu azoya likolo ya mai mbamoko nkolo Yesu abengi yaka arezonaki eloko mosusu te
tamba benge yaka a raisonna ki atali kambo moko te Simon Pierre mbala moko pe ye pa ye abandi kotambola likola mai pe siko tango a raisonner ka oh donc na tambola mbala moko bando dinda ndenge moko pe ndeko na biso tango molimo yebisi yeke makambo oyo eza ya boye pa mbala moko bando loba alobi siko ngana detena bi oyo eza molimo elobisi ye makambo oyo soki kaka espace moko ekoti na kati alongola ngo akobanga donc na copier yango etango na copier yango alors na tongo alongoli yango parce que esali émotion mais na ampleur likambo yango ezwi dimension likambo yango ezwi lokola eza mopepe ya molimo bato nyonso bamisusu bazobenga ye bazofinga bamisusu bazobenga ye bazoloba makambo ebelebele baona batali video nti botala na YouTube eza na plus de 4000 vies ozomona na mokolo moko peut-être ekoki na te alors ekomi déjà na bankamba partout bato nyonso bazana parce que bakimbangiste baza choqué na bamibeko oyo makambo na tangeli wana bino wana alors et puis kala mingi te tango ndeko wana asali video wana lelo namoni akotaki susu direct asali video abandi ko continuer ko dénoncer parce que l'air wana siko ayi komona nalobelaki na molimo moko mengana koko banga nini bote mbala moko abandi ko loba lisusu bato bayebi na page na ete bokota su na page na yebo komona asali su video azali ko dénoncer ba makambo oyo ya mabe oyo bakimbangiste bakota na ignorance depuis motango molai. Félicitations ndeko wana papa Ribin eloko ngana ko bisayo eza ke au moins soko zo bundela vérité batu ba ko bundisa yo ki combattant oyo ka ki combattant ozali combattant o papa Simon Kimbangu papa de ngena lobaki ba ambassadeur ya papa Simon Kimbangu donc ozali Kimbangu oye na mission ndenge to na mission na kata mokili mission na biso ezalaki kosalela ye kosala oyo ya ye ozomona priorité oyo toyelaki na mokili eza te tokóma bato ya mbongo tosomba bamapango wana eza liboso te wana yango eza liboso te oyo eza liboso ezali mission ya mosala na ye beleka toye na mokili awa tobandi komona comme si ke toyaki awa po tozala na bandako ya bien na bavoiture ya bien no eza yango mission toyelaki liboso te mission toyelaki na liboso ezali mission ya kosala mosala na ye liboso wana yango mission ya liboso e oyo ya mibale okoko sala oyo nyonso mosusu okoko sala selon ndenge nzambe apeselaki yo likabo na ye ozomona alors mais lere toye na mokili tozomona lere toye na mokili tozomona lokola neti ki toye kosala nini wana wana baki omoni wana ezali mission na yo etant ke mwana papa Simon Kimbangu donc ndeko a dénoncer makambo alobi makambo a interpeller pena bakimbangiste ke makambo ezosala malelo eza vraiment ekosala mandengo na te surtout résolution babiloka ba 3 égale à 1 alobi penza ndenge sengelaki ya loba ozomona pipa alobi ke soki lo abi siko ba mso azoba na ye okoya suswate babengani en église yimo pa lobi ngona ke sobo bengani en église alors na banokende kuna nazo sala pena mobulu comme ça bino bo memangam ozomona babengani ye na église ndenge ezala kaka moni donc wana ezali loko wana interpeller yo mwana ya papa Simon Kimbangu est-ce que na yako loba nkaka na ba show awa est-ce que kondima ke musala ya nzambe kufa parce que obanga bokilo na yo azalaka na ngambo ya 3 po ozobanga ko dénoncer makambo ya solo po okoloba makambo solo parce que bokilo na azalaka na ngambo ebele loko décourage banka yango wana omoni biso za batalukengo na limba problème te bakobenga ngai yao biso batalukengo bokilo na ngai mwasi na nga bokilo na ngai nani mwasi na nga mama na ye azaka mutalukengo batamboka kuna tusa biso batankamba o biso batabe singombe tatalik na biso bango baza parmi bato ya bobo tout ça donc utiliser politique wala mais tozoye bateke tant na biso ya mokili ya wela ka limité o lingo lingate ozala
ezalo tanga la Bible banda tongo ti pourquoi ezalo si sa Bible mobimba ezalo to saka 10 commandements osapena tellement mutu malamu okufa na mona teke mutu na tellement mutu malamu ke liwe bangie te okufa mutu mo wabisanga aza tellement mutu malamu ke siko etourne bo yo okufa te zalaka wana yo okufa te po aza mutu malamu to mona ka batuku tu mutu mabe penza mutu mabe awumeli na mukili zomona parce que biso mbamso eloko bank sa biso ka yangwana zomona alors toujours sala musala ya papa simo kimbango te toujours linga ko deno lelo bato bele ba bombani okomona même na 3 na 26 mutu akobanga ko loba makambo po azomona ke soka lobi makambo ango bakoya ko loba na ye makambo bakobenga ye po basala boy okomona mutu ango aza pe responsable aimini bakanga cravate ye moko wala tape chemise alati pantalon makambo se fonctionnera bien mais pour a dénoncer likambo moko azobanga pour ceux qui a dénoncé bakobenga ye bakoloba na ye bakotala âge boy asa déjà adulte mais azaka wana na se a bon maman sikone na zolo baboy so makambo so na zolo ba bien te yesuko oh jomak no za ko kono so zobanga bul kamnini falo lo bilande boy siko yozo azobenga nga pa yebisanga makambo ndenge fala kina lobelela ya ko lobango te uzomona ya ko lobango te bon moni bo to biso to kokota aka pe nkom susu na mona shono wana ngabela na zo bonga mapona ko loba makambo na yebi uzomona ma combattant mo ya pete uzomona o ndenge ndeko wana Ribéry lobi wana abi ba jeune kimbangi c'est boza stérile azolo bango na molimo na évidence soki siko bwako ko loba suba même parole wana mais azolo bango na molimo na esprit ba jeune kimbangi c'est boza stérile papa sono papa ndenge na chaki esprit a chaki confiance na ba jeune kimbangi mais bango na ndemo to baza siko boye lo ba bolole ba vandu boye ba vandu ga boye okay ingeta likambo ya mabe bozo ko dénoncer ngote ingeta okay oh keba siko soki mutu azobanga eloko ezobanga sezanini oh oya bo ba oya kolongola musala pam mbadi alina makambo te po azobanga nzoto azobanga nde na nzoto zomona problème ya biso ya ngwana mutu nyonso aza na sa fenêtre azofunguli muke afungule bazokengela na fenêtre oh eza nde makambo azotala bona fenêtre baloba ye soko zoloba likambo ngo azosepela siko mususu même ko sepela na ye alingi te bato ba mona kazo sepela na makambo wana neti bato mususu akobanga oh soki nechi na laksiki to soleli na Jomak bato ba ko soupçonner ngai moi Jomak koloba teke to ngam na saibo do azobanga poso ba ko yebise oh yo Jomak wana loba makambo siko yo sola na Jomak wana ba Jomak wana ozomona ba ndingo politique ya mwana to baki même na 26 esprit ya politique eza tellement trop bato mona bato lokola bana mike on dirait ba bébé ba botamaki lobi on siko to shito na technologie to so yeba makambo okomona ni na lobamba muso exemple mona zwaka tata auti oncle ya famille moko neto akaka bana siko bazo sakana ba noko na bango utaki soki poto aye noko boy tout ça zoma dans exemple ya maman Pierrette afana na Suisse siko allez frère naï to bakane ci Jomak boy akekuna ba oncle abi bonga omoni wana oncle la bino siko oncle boy siko ngana bimisi bona poche na zui na bia les $200 yango yo pona mwana wana ya 12 ans wana na pesi $200 bia yango wana siko ya zupa mwana oh pesa na bombela yo mwana na ye ya 12 ans 10 ans ayebile yake oncle Jomak autake États-Unis tanga yake awa atikelaki nga $200 mama azu yango abombela ngai siko mama ata mwana $200 zebele na oshina ye siko mama akei kosomba paquet ya babombo ndenge ezaka moko mba mosusu bake na magasin asokalelaka nalingi shingo mwana nalingi botiso akasombela ye apesi ye moko mibale mais tout abe akozwa ngo pena 2 paquets amemeli 2 paquets ya babombo aye kopesa ye mama ya nana atingelenga oncle atingelenga mo yesu kabia ok kasi apesi babombo abi yango paquet babombo oingindi okomi bien lelo osepela tala ye kuna
C'est comme moi, à suivre à bonbon, je content. Oh. Si vous êtes là, c'est quoi, vous calculez, abi, bah, bonbon, oyo, parce que moi, naza, déjà, même dans 9 ans, aïe, déjà, que, bah, il y a mathématique, moko simple. Bonbon, moko. Et ça va rassurer dans ma bonne abi bende wana, ne tchabiso, ce que soit d'essence. Paquet moko, donc, si on a tchangwe comme cher, et comme $10, na tchaka paquet moko $10, mais on a mis, et comme $10, te. Mais bah, ticket la kingaï, 200. Donc, maman, a ticket na ba $180-$190. Si que maman na makanisi na ye, que nenge si na pesi ye paquet ba bonbon a sepela na ye, et koki. Mais moi, na sa, moi, na ko malili. Oh, yo, ozuba bonbon, ozolinga, moi, na fandika, moi, na fungi. Moi, na koma malili. Parce que moi, na zozela, ata osombela ye, game ya sika wana ya Lebron James wana bateka $80. Et puis, akozala na catch ya Jordan, o ebimi sikoyo. Ou bien akosomba Nintendo, soki ya nini wana, azomona niveau wana. Mais sikoyo, tata, azokansonire, mama azomona lokwa, soka sa pese bombo ekoki. Mwana yebi makamu. Nechi lelo boy. Bakimbangiste. Makambo moko ezaka su ya kobomba mezate. Batu ba yebi makamu. Na oyo loba makana se, na oyo loba makana likolo, batu ba yebi makamu. Tosu debi yaki papa fumalongo atikela ki biso, mbongo ezana koleka bonbon. Ena niveau a bonbon te. Mais au moins la pasteur na zo bonbon yango. Ah, sepela na. Ezana batu mikolo bazo sepela na bonbon. Hazu bonbon sepeli. Et suki gawan. Bonbon, azo sepela na. Azu ga bonbon sepeli na. Et sengo, akekuna azo sepela. To se victoire. Yeah. Bonbon. Siko batu bazo ya bazo lobake. Te makambo oyo eza na niveau ya bonbon wana te. Normalement, photo zwa Xbox ya sika. Même kutu iPhone ya sika. Jordan ya sika. Ba nino ya sika ya kitoko wana mbongo musupe etikali. Mais balakisi yo ke bonbon boye 2 paquets ya bonbon. Yo zwi o sepel na yo. Sepel na. Siko muninga lo. Ekoyeka ne wana. Oh, tika ko yo mona te ba bombo. Paquet o da sepel na. Eza za taba 200 awa. Et puis na kati omona kala lezo yebala mike soki na ba bombo mo ba shingo moko ezalaki na kati omona ba photo ba joueur. To la ko sepela na ngomona bombo ki ne beta carte. Siko carte on siko wena ngo paquet bo ba photo ba joueur et même pas ba joueur ngo ba joueur amindele. Yo ba joueur allemand ba nin tout ça. Siko za ngo bele bo beta carte ale soko yo che moko ya che moko. Mona soko le alozui ni noir. Et là to sepela nka ya ngwana. Ba photo ba joueur wana. De ce que vous avez bien penza. Moko, oye bo funguli yango zoka bien, zoka sentiment moko donc, vous avez fouta ba jouer. Mais leur âge ezo poussana, comment on est bilo pas même bana. Na ne soko kela bisika bateka ba jouer ya bana. Ezana ba jouer ya ba âge. Tango mwana na kosaka na jouer ya plastique. Soka comme na âge moko, oye même jouer ya plastique a repoussa ngokuna. Aopusa ngokuna azotala ngo na musika. Azomona ngo eza plastique. Akomi plus na biloko moko ezo kusala pena ko kota okomona alingi iPhone. Ozomona iPhone. Yusko zomona ngo cher. Oh, siko mon anniversaire na koeleni. Okekso meloko ya plastique moko boye, oeli wana po eza bien kuno mona ngo misaki moi $18. Yusko tanga zalaka muke il y a eloko cher ya kosaka no somelaka ya cher obimisaka peut-être 3 euros 4 euros asepelaka na ye. Alors siko yolobi bon so na dépenser ta moi 25 na somele weka moi plastique ya bien pena bona mona kosepela na ngo moi na somele moi bis moko bien boye lokwa linga mimamba bis ba moi nani moi voiture moko bien ba plastique boye eza na batterie na ngo kokotsa batterie bani oyo che wana boye afandi wana zo mona penza donc parce que là que dans la classe bandeko ne mususu bandinga ne mususu bazana ba jouer oyo penza ya bazana ba iPhone bazana ba biloko ba do ma solo na ye échanger niveau. Mais ezana mikolo mususu lelo na église et le kwazo se penango ezaka ba pesi jouer à plastique afin na ya se pen na
Alors, et ça la batu auto su donc mutu na technologie to nango lelo batu si ba comprendre makambo même bakimbango so la fin na yebo ata lingine ko lobate ayebi makambo ayebi na ye nde na zabo nga na yebi makambo mususu na ko loba wa temena yebi makambo mais ça na mutu omona ngani chondire mutu makambo na loba na yebi yangote or na yebi makambo ozomwa yo siko soko yo za ignorant yo sepela na yo na de paquet ya bonbon o sepela na yo siko ozo kamonga po ani nazo bude carton ya ba bonbon yo ba pesi o paquet o sepeli paquet na paquet na ngana sepela na ba bonbon na siko nga ba elinga carton ya ba bonbon nazo bude carton ya ba bonbon yo ba pesi o ka moko menga carton za la de douzaine na kati mais nazo budango parce que na yeba ke valeur ya mbongo o batikela ki biso e koki même na atas ndak mo ba carton te leki belé yo o sepela na de paquet siko zo kamwanga pona ngana zo sepela na de bona sepela ni wana te yango makambo to za ngo lelo niveau o to ko koma lelo isa oyo to zo mona même pas boy tunga to wa musika tunga ko ma vela musika oh yango nini boy papa Simon Kimbangu kiangani akebi saka ba kimbangiste alobaki soki kaka bo séparer biso to kozwe chèque to kokango makambo te ngamo na kokango te papa alobi bokeba bosala attention na biso omoni ndenga na zaboy soki nga na kufi nzamba zuit na ngonga koki alobi kale toke bokomona mutu mususu koya ko remplacer na kati na biso kaka soki wana be ngonga na koki bomoni su mutu mususu ayo remplacer abi to sa abi lokola église moko na Amérique église wana tata akufi atikili ngomba tango bana batikali bafani bakomo changer ba mibeko mbala moko église ekweya je crois église soki ya ba mormon wana nani wana ndenge selon histoire ya mususu église ekweyi papa tuni bakimbangisa est-ce que to kweyisa pe oyo ya biso batute est-ce que vous comprenez le quoi si vous soki yo olingi papa Simon Kimbangu a réussir et l'on a ça mais au quoi appuyer que base à l'ensemble si autant vous bozo kamwa siko ba pekisi bo kende ko tala nani ndokuma lobaki suka bokomona ba kobimisa mobeko ke balobi tous les ndoki o baza na 3 égale à 1 bolia bato 26 ezali sumute ndoki nyonso na 3 égale à 1 lia muta 26 soko koka ezali sumute ozomona donc mibeko eza ko baksa maka o ezo séparer bato ezo poussa bato musika siko ndenge naza bo omoni muso zo paniquer alobi makambo parce que yo zo sepela na de bonbon mais ngana bude ba de carton il y a des douzaines na kati na budango yo siko yo de paka bonbon oyo ka sentiment ozo sepela ozo ka bien penza siko niveau na yo eza tellement assez de paka bonbon yo ozo sepela na yo mais nga na buda de carton eza na de douzaines na kati ozoma lo kwana parce que ya mwana ozo kama makambo nazo loba parce que yo sepela na de paquet ya ba bonbon ozomona mais nga siko na buda de douzaines na buda de douzaines nazo konde ko buda de douzaines parce que na biki mbongo oncle atikela nga era niveau ya de carton ba di banini wana te siko banana funga onga bana msuba ka fungi banda chaka maboko ba fungi lia ngo ubudira yo ozomona ke lero nena za na game nanga ozomona na game moko boya Xbox Mexica wana ozomona blog wana donc ya wana mingi okotala mokolo alati cravate o mama wana bo tout ça linga biloko ya cher ba sac à cher wana donc mais otala ndenga raisonnement na ye afanda ka pe na poto aumela na poto tanga yaka poto alaka mona muke so ba bossa na langue ndesa bossa na lingala mais okotala raisonnement na ye ozondima te ke mutu afanda na poto bazwa kokosa ye na paquet ya baba donc batikeli ye mbongo 500 euros yangwana batikeli yo 500 euros siko responsable na yo azwi 500 euros apesi yo de paquet ya babombo osepeli na yo tolongi bino kuna na 26 boko yaka na nkamba tolongi siko bato bana 26 o basi ba comprendre réalité ba bi mais normalement mbongo ba tikili biso photo zwa
eza même pas na valeur ya banino et bandi ko continuer ko déclarer babi biso boye ko tikela biso ata camion mobimba ya ba bonbon awa toko jwango te eza na niveau wana te toko jwango te siko bango kuna oyo basi bandimi ba dépake ba otala biso na musika babi bato ba lolendwa ngaso bisinga dépake na mena ko dondwa penda na ko dondwa na ko ma danze ozoma blok wana siko nani aza zoba nani aza maele yango wana bato lokola ba papa bantimba oyoyo Ribert na félicité parce qu'il a eu courage ya ko loba makambo eza blague te bino ba komona kaka neti ke eza facile po alobi te ko kanza même ye moko soko asinyaki aza na mwasi aza na bana ba raisonna lokola yete baza batu mususu na ngambo mususu mais alobi makambo oyo ke bango pe bakokoma sacrifier na kati yango yo sikoyo yo o koko lobane peut-être alunga kuna ala imbangi ya ndengona ka alunga kuna mais yo c'est pas la paka ba bombo de paka ba bombo c'est pas na yo fana yo ko po dénoncer likambo ya mabe ozo banga koloba parce que bokilo na yo azalaka kuna na ngambo wana tata mwasi na bino oyo ke ayem da bengi sakona poto azalaka kuna afungulo miso yo nini wana yo na mona komo so na ba jama kwana ha non oza combattant oza oba baki oyo ba dali basima no bako za nenge nani ye papa nani ba ribana bengi bango ba stérile oza combattant si ozo mona loko yo yakina mukili onire foza na ba building foza na bo tout ça olingo lingate atako to sambela ka 10 fois na mukolo même 50 fois na mukolo tamula na bible na nzela moko olingo lingate oyo eza voyage autre na mukili yao donc obanga te olingo lingate soki ngongane koki okokende okanisa te ki mutu malamu naona kobanga mabe yango nde ko faire garder yo OK mwana na kutana na problème te tika ye soki mutu ya mabe aye alinga salo mabe yo kanisa kotala ka bo ata yaza bien otika yaza bien non bo simbete yaza bien non ba osalo ndengona te et bon pourquoi pas kotika likamba parce mo imbango to traîner ndengona donc ba misusu même matin na Facebook na ya ta komata likambo asa même commentaire oyo voilà ce que mutu mo aza pembe na yo wana zo dicter tika makambo kokota makambo na te c'est dangereux azobanga muso azobanga mobali na ye muso azobanga mwasi na ye muso azobanga soki koko na bango muso azobanga sona sans personnalité yango bomoni makambo oyo eza ko continuer ko sala boy ezo kinde mulai yango wana soki bato nyonso bazoki conscience na mbala moko ba comprendre que oyo non e bandaka mutu moko so mutu moko alikambo yo kasi même na 3 ndena ne ba pesa ba suspension talaka ke likambo moko ba sali mabe ali na faki kuna ali faki nyonso balobi biso to lingi likambo te bo pesi faki nyonso nani ali koreki ezui biso pe to lingi yango te ba chorale nyonso zi paroisse mobimba ezui boko suspendre paroisse mobimba bo suspendre paroisse mobimba ale kuna ekena kota soki bato a Saint-Ouen bazui okende kuna bosko Europe mobimba ba komi position moko majorité ya ba Europe mobimba balobi biso likambo to lingi te boko lo basiko ale OK bana le 3 égale à Europe ezo content en sousté non ba ko lâcher pour ko commence ko ba pression l'équipe ba ko lâcher parce qu'ils a peuple tant au peuple a télémaka ko kanisa ngote ke zaka na makambu ya les politiques même na banzambe soki batu ba telemi ebele baye ko lukenzambe nzamba balaka elongi ya peuple wana epai na bango parce que baye ya masse baye ko lukaye soki bo telemi li raison moko boye batu ba belé ba telemi li raison li kambo moko boye ba ke contre ngo okomona pe batu ba komo wanga nako netika li kambo ba sala mobe kwana soki na ba paroisse batu aya to lingi makambo te yo OK libanda lingomba OK albanda lingomba ngape o changai tungola ngape o changai ali lobi nango faki nie mutaza kuna te ko récupérer nini wana kona faki te o balwa gilba de botika blok ngape na sebe nango botika ngo OK ne kuna allez OK botinda kuna sikoyo ke awa biso na paroisse na biso tozaka 2 personnes ba mota bato bazana contente na makambo wana ke bakoso na bandeko na bango te otumuni paroisse yango etinda ka onire ba mbongo meneni bato wana boye tout ça omoni parce que ba kolanda mutu na mutu nda ko ne ba yo yakala ni mbote te ozomona
Batu nyonso boya koloba oh yo zo telemela nini tu sa no batu mutu bazo ko sala makambo yo lelo obomona batu bazo sala makambo baza bafandi esika bafandi na laboratoire ba dessiner procédure moko ale baye nango batu pe bandimi est-ce que bino kanti makambo sama na lingombo yo esala makaka ki molimo euti likolo ebwaki yango kaka botu sa bozomona ndenge zo kita botu sa eza batu basala kango yo kanti ba papa misatu babana moko benga ba chef spirituel. Oh, mais bon, tout na histoire. Tout na histoire. Dans la vidéo, conclave, il y a 94. Ndenge nini papa luntadi la zo pesa. Ndenge nini bakoma ki baba ndako benga ba papa. Ozomona. Papa fuma mbanza bacha bo mfumo misiku. Fuma misiku. Mfumo mbanza. Ozomona. Nandenge komaki ki ba décider ki ba chaba ngo soki ndenge nini bana ba mvoala soki boye ko benga ba changer ngo soki 4 fois. Ozoma kaka ndenge mona kawana. Siko lelo mo wana chef spirituel. Na mutu a 3 égale azomona ndire momo ko kwa sacré moko boye chef spirituel. Soko lo binga mutu chef spirituel azomona lokola ne ba simba kuna soko lo binga chef o lo binga mo na chef spirituel mo nyosa monika pa mo ngimba nganga. Même quand on a ma église, on a qui parle, on a un chef. Donc, tant qu'on l'oblige à bon, on irait à qui bangiste. Et là, mon. Oh, et ça, que même pasteur, à chef spirituel. Même, mouton a d'autres temps, ça m'il moi, toi, c'est chef spirituel. Mouton a d'autres temps, ça m'il moi. C'est un qui m'bangue, c'est monsieur sur l'anima des sachets bonbons. Alors, on irait là, mon à qui m'bangue, c'est ça qui inspiré, mon robot, à Zoa qui en mais moi, on a un chef spirituel. Et là, il y a qui m'bangue. Oh, et ça, mon existe, ça, chef spirituel, à ça, mouton a tam, ça m'il moi, bah, pasteur, bah, ça, bah, chef spirituel. Yango na le ba sali yango ba lobi chef spirituel représentant légal. Allez ba che premier adjoint papa Kouloutou, deuxième adjoint. Yango le ba zo telemisa bango, to sengi na ba papa ba telema jamais boyela nga vidéo boyoka place ba mbuta na église ba zoloba to ten so sengi na ba chef spirituel ba telema to pesa bango. Non, parce que pesa ngo valeur te. Et on regarde aussi na ba papa na biso ba telema to pesa bango mbote. Zomona. To sengi na ba papa na biso ba telema to pesa bango mbote. Kaka lelo batu ya mabe bazui kaka je de mo wana ba changu wana siko batu ba komo mona onirela momo ya ba kimbangiste. Chef spirituel. Ba wala ki mukonzi ba chef spirituel. Bango ba chef spirituel te ba bi baza ba conseiller. Oh. Kasi ndenge bazala ki wana kasi bazala ki bo bazala ba conseiller kasi ya na bango. Ya na bango encadrer bango. Soki sikoyo ba tali wa di mutu wana ko tshena place ko sala mbongo wana kuna zoli ya mbongo ya na moni onire ya mwana mise zo sala maneva bon bon ba fandi ba siko bino mondeni ngana na décision na même mondeni ba sololi wana ndenge na bango wana ba zi décision moko ta ba mabo boom bino bo exécuter kaka ya mona parce que alobaki ke ngamoko na kokokate ngamoko siko bino na 3 égale 1 résolution satanique. Satanique. Bino ne bosamba kana toi. Bozaka soto bito benga pena kombo ya église. To benga kombo ya bandimi oyo basambela ka kuna to benga ngo ba sataniste. Donc église wana eza donc oyo to tamusango eza satanisme. N'est-ce pas satanisme. Voilà, résolution. Donc, yom to semble la mono za kimbangiste, oza sataniste. Ozomona, oza iste wana, iste. Donc, yom to zo kwa appartenir na eloko moko boye, siko ba bengyo, ne choza, mutu alingaka race na eming, aza raciste. Ozomona, oza raciste olinga race na oming, raciste. Ozomona, ne singapo, nalinga ki mutu mwindu na amina raciste ngana, raciste nalinga, po ebuti na mo race, raciste. Ozomona, siko bino eloko totamusa eza ba résolution satanique. Sikoyo 3 égale 1 ezotambola na résolution oyo eza satanique. Bino bato bozoza kuna boza ba kimbangisi te boza ba sataniste. Parce que eloko zo diriger yango siko bozo kamwa. Sikoyo bozo kamwa. Ndeni siko nganga mama na biso akube katukamba. Oza makamususu. Osutuki sikoyo parce que bato bazo mona ngo ba mona eke oyo eza ki satanisme oyo eza kuna.
Kiza makambo ya boyete eko ya malembe. Yo kasi ndoki soit nga peso ndoki. Awa bisa ya peso ndoki. Bon, Georges. Bon, nana mwa musunya mutu mwa boya est-ce que Goliath. Nana mwa musunya mutu mwa Goliath ngote. Akola ko peso bongote. Akoya na mukate, akoya na lipa, akoya na suki nto yo kande ba pesa ka batiki ndoki. Zo akokosa yo. Yo zo mona wana jelo mususu ka wala bouf bazui yo. Ndenge lelo boy. 3 égale à 1. Et là, que tamu sango da ba résolution satanique. Oyo kaka satanique. Pour la nini satanique. Peut-être mutu ezo sala malamu te. Mais biso ba o mutu ezo sala nan. Pour la nini satanique. Parce que esimba eloko esimba kondima ya bakimbangiste ba papa misato. Surtout papa kulutu. Esimba kuna. Nani yango asimbaka nzambe satanati. Ozomona esimba ba papa ba résolution wana esimba ba papa yango bengi yango ba résolution satanique. Mutu nyonso ya yebi munene ya ba papa akopusa na musika na ba mabloko wana akopusa ye moko pe papa simoki angani alobi yango bo tika biso bo zala na biso bo kabula biso te. Bon, malgré na direct na Facebook, j'ai acheté une vidéo moko boy. Na obo ka na audio, na connecter na loko na connecter na nino yawa. Bo peut-être bo ka audio kaka, bo ka ondengeza. Bo ka audio. Bo ka papa simoki angani. Bo dans la patience, bo ka e. Bo ka papa simoki angani. Bo ka yo zolo bakaka, ngama kamba una ebia wote. Yo ndeni ka yo mtozolo. Okay. Power off. Power on. The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully. Manderic Prophet Nova Bimagasuna Matangu Zalike Zambia Pesi Bangodite Prophet Wana Balotam Kalungonga Tabu Ye Akufi Msole tikala kwa ya mwana tamusi ukomona oyo ko ya te malamu mutoko ko longola ketika msusu malamu kenyo kwa ko longola ngomba ke Come on. oyo ya biso malamu mutoko ko longola ketika msusu malamu kenyo kwa ko longola ngomba ke oyo ya biso ketika msusu Dice que va a sacar la nave de Colombia.
pamba te kokabwana soki ye bakolobe ete mobulu wana ngai moto na bebisi makambo alobi na Amérique prophète moko atiki lingomba tango mwana azwi ale babandi kolongola mibeko lingomba ekwei papa tuni tokweyisa oyo ya biso te alobi ngai naza na bandeko na ngai sikoyo na video basimba ndeko na ye basimbani boye sikoyo soki yo mutu ondima de sachet ya bonbon te sikoyo soki oyebi ke mutu na yo ezosala parce que bato mosusu bamonaka bamayele ngai namona ondire bato mosusu baza na mayele te soki ozokomprendre ozokoka kokomprendre makambo te seke banda lelo mibengaka zoba eza bien mibengaka kizengi eza vrai mona ngo kizengi muto oyo azo akomprenaka makambo te muto oyo aza na ye mayele te muto oyo bakokosa ye na de bonbon bapesi ye sacha bonbon oyo makambo papa alobaki eza clair ezomona na clair siko soki jomaka tie video alobi échec siko elingi olakisani kasi papa mutu ye moko alobaki yango ya fingi ya azongisi boye non nga neti ndeko alobaki wana makambo alobaki wana niveau akomaki mosomona nga naloba ndenge wana tozorapele kaka parce que bino ozomona neti makambo mosusu bakoloba ngo on dirait nakoboya te ke donc bino siko bozokamwa nga parce que nga nazobude de sachet ya bonbon na valeur à $200 au oncle atikelaki ngai nazobude de sachet ya bonbon siko bino lokola boza bakizengi bozondima de sachet ya bonbon ngo ekoki nango yo pe joma lisusu zwaka de sachet bonbon yo to bapesi de carton ndima na ote te siko nga na maele na mona ke ekoki te carton ekoki te même baena soki 10 carton non ekoka te na okone ko bude zomona to continuer ko rappeler ba makambo ya malamu siko yo de sachet bonbon ekoki siko nani zoba nani mayele nani oyo alingeli génération ya sima alingeli bango bolamu nani est-ce que ezali yo muto ko appuyer séparation ou bien muto parce que bato mususu ba appuyer ka biloko ngo par ignorance to lo bakaka bata 3 te na bata 26 baza ebele et surtout que l'équipe belene là parce que moi même son a 3 bato kana wa ke samba ne kaka bactère wana principal bazaka belé na 26 la mongol wana bazala ke belende na 26 mais na C babeta na C baza plus dangereux que au monde na 3 kuna plus dangereux so que na paroisse mo avec so mona ka mutu mo ayene ka kosambe mais au bactère wana bakina na C batala bien posé ba ke place on faut voir ba rappel mutu fois za wana boya bon bolonga on a dit ba papa ba tikende 3 personnes makambo ba conversation on va dans l'envoyer ngwana au laisse ko ba appuyer ke batu ba sangana bazala elongo te ba discours ande ngwana peut-être chose on a 26 au quand on dirait 26 c'est ça danger te baza dangereux te donc 3 égale à 1 3 égale à 1 ba vrai danger okukuta bango na 26 na musala basaka na CCC wana ba beta na C bazoke na C très dangereux kuna bazo déclarer que to lingoma ya moment ye na C asa déjà na ba papa na yemo bo apona que faut le kambo ba ngomba sala soka comme la mena va bouder ya mingi omona ka wana soki li kambo eza papa moko wasali omoni présence na ye soki papa mususu akozala wana te parce que azoko se retrouver te selon ba plan na ye azako se retrouver te ba faux kimbangiste un vrai kimbangiste aza condamné ya kolinga ba papa tout ndenge moko oyo nyonso bakoko asimo vrai kimbangiste o penaka alobi ki alingi kobundela makambo oyo na ndenga malamu fo aza condamné obligé ya kolinga ba papa nyonso on aloba bien kolinga ba papa nyonso ndenge moko kosepela te na ba kosepela te kolinga bango ndenge moko kolinga ndenge moko lingolo bateko soko peso yo 100 opeso na kona pe 100 pour kablaka ne tumta boti bana mapasa
Parce que robe rouge na blé ah oui pardon rouge na blé. Ti za ndenge on était. Ko sepela ezanzoto. Ko sepela. Sepela mingi na pas marteau, peut-être bo sola bien. Tam su koto la kola bozara balabala moko bani tout ça bon. C'est normal ezanzoto. Parce que sepela mingi na papa maman Solange parce que maman Solange tout fandi ensemble mingi na maman Solange, tout ça qui na Gombe, tout ça bobo tout ça. Ezanzoto. Mais kolinga. Oetangisiko kolinga. Vous êtes condamné à kolinga bango so ndenge mo. Parce que tout le monde a ndenge zakana, ndenge tant boza ba cousin. Mingi ba famille o ba maele. O ba père o ba ki sage na maele babi. Faut bana o na kolisa ba tali babi bon. Biso to bota mi 5. To zala ka to kola. Yaya liboso za na 12 bana. O ya landi za na 4. O musuku na boy bango ba ko ba komi kolo. Ba tasko so ba sangisi bana na bango nyonso. Bazo mona ke mwana nanga yaya ya leki tout ça bango so bano ba cousin bango so ne bazali ba cousin boy. Ba ko komata ba 40. Siko ba tata ya maele o ba maele ona ndeni ba ko sala ke bano ba mesa ensemble. Munne ba sala bango. Ba ko sala ke ba so ko mona allez azuye bi azubi la mbana ya juste ça qui aller. Congé OK congé pas tata leki na yo. Moni akekuna congé une semaine na ba ndeko na ba fane kuna. O mona ba famille oyo ba kolela ndengwana. Okomona ke bozala plus collé na kimkolo ke ba oyo ke azala ka soki mwana ya tata masina bino moko boye bon bango lokola bazaki na bango batu ya ba moyen ba yaka jamais pas na bino bino ko kenda kuna te ka tata na bino so ba mpia ke leki akekuna le grand frère soki ndeko na yo a pesi moi quelque chose bango ba yaka kuna te ba mona lokola ba kalikolo boye tango boko mikolo boko zala kolete bozala bino kolete bozala kolete parce que ça ndengwana bozala bino kolete. Mais, bah, oyo ba évoluer place moko. Ti bazo coller la paix et automatique. Vous savez, musuku to babenga ya Gislin. Oh, ya Gislin. Oh, ta moi si arobenga ta moi c'est ya Gislin nene. Oh, batu na quartier, même l'église, batu au moins l'église on boka. Oh, ya na biso wana kuna ya na biso. Grand frère na biso oyo ayam kola za na Suisse. Grand frère na bango wana cousin. Mais bino bo yebite ba cousin ba coller la place ba mesana ba to ba bino ba ngote ba cousin ba mesana ba coller ndenge moko eza nzoto ndenge moko pe soki o évoluer mingi na papa Charles c'est normal o mona o sepela makamna e mingi ki o évoluer jamais na maman kwa kiaki o makamna ete bani tout ça mais tant que comme amour ya kolinga o sa condamné. Vous avez condamné ndenge moko. Peut-être ceux qui biso mbala moko yo monana no ma biso ala monana no man kwa kene longbo. Ta yebi écoute ndenge azala ate. Siko ba biso ale ala ko ka simo bimba mpe ale ye wana. Bozala siko ba tiki no ndako mo. Bo sola makamni. Ozomona. Oye ba ate mama makamna sepela nango. Boni papa, boni boza malam. OK, OK. Siko neni kuna na poto. Bina kuna bata poto pe. Moi ma biso ka malili obano beta kama solo mo likolo malili mo ete obano bala bloko obano baluka ka wana malili biso kuna malili mo ete mama mona ka bo train lekili yo mbangu wa na malili wana malili bino mulunge koto bien quand même mama kuna biso tozana biso mama solo bano tourna ka ndengwana bo za bana lo mote ya profondeur ya bino kota po oye bo mesani bo ete mais soki ezala yike akula isika moka mesana papa zako. Tam sous papa zako blaguer na forme moko boye. Okomona pou mbala moko connecté paf. Il appelle ce soit les be 4K. Voilà. Neti ba bazala ki ba âge moko ba tanga esika moko kuta ba mona ni boye. Ba tout en simitu. Papa. Yo zo bude tout na papa bwana. Oh, ye papa zo mona yeke mona nanga. Azana sengo. Okomona? Ane sengo wana. Tam sous ba réflexe afuka mako ya rappel susté. Et ça la intention ma bête là papa bonne besoin pour quelque chose. Si vous na musiko tala ba musiko mona ka yango ya bude bonne ni na fuka mtemba la mobo. Pas fuka ma. Mais siko mama Marie mo linga zana azana batonso ke ba évoluer ki penda baza ba ser wana penda ba ser wana. Siko baza ensemble azaba l'aise. Azaba l'aise na bazo se ka banini tout ça. Yo ko se retrouver dans la bloc wana to mona ka oyoka mwa bango. Mais ye mama wana même afuka mite na bolingo mo wazala na ngona mère na ye donc mama pa yebi ke mwana ha mwana nga asoka ka mama zali ka mupamba ngwa ke yo yeba détail wana te
Yo monaka oh mais ya za rappelle lulendo na mona yepe na mama mais lulendo ndeza na ye lulendo yo yebite taito yebisika ba utite yebisika ba utite donc elinkolo baboye parce que oh yango joma exemple nyonso elinkolo baboye donc c'est normal que au sepela na papa mususu ndenge mususu pour bo mesala mingite c'est normal mais kolinga c'est obligé un vrai kimbangiste asa obligé ya kolinga bakoko simo kimbangu ndenge moko bango nyonso kolinga alors nenabi batu wana oyo wana ya mabe wana ebele bazana 26 ebele pour ba yo mamoyo batu ba preuve to ba audio to ba biloko to ba biloko bilobelete okotane na biga kawa to saka bana mikete dem so mona mutazo mona kwa nsa mutu aza mona muke miso ka zo mona yo ne ba ba so moni mukolo misu et comme rouge quand c'était la maladie pour amoni makambo ebele zo mona kokasa so ko moni docteur OK so mona docteur ala pasuli mutu libu makile bi mi okaseta linga boma akati bena mutu likoloma ko pa yo ka docteur wana aza fo mutu alinga boma ete alinga bigisa ye ozomona siko yo lokolo yebi musala docteur te yo mona ka ke ya pasuli yebwe makile bi mindeni omulika mutu awa no réagir ka rapport ozomona ke omulika tata moko atelemi wana apasuli mutu makile zo bima asimbina gilette siko yo réaction mutu mabe obongi police azalinga nda sauver yo ndo yebite donc makambo yebite donc ndenge tozolo belawa eza makambo tozolo ba pona koyebisa ki ba papa ndenge baza wana makambo nyonso oyo biso tozo vivre lelo yo eza makamoko papa fumalongo loba eke ekoya mais soki eleki nde ekozala donc période ko na simane ekozala papa ba naza kutu ko envier bino bango ba yebina bango ke makambo oyo eza période ofeza mais période yango po eleka siko ezo senga yo na ngai surtout lingi to eleka rapide feza ka volonté na biso surtout moni ke yo eza nango wana ezo perdire nango ezo umela si to ko leka to tiki yango vide wana biso mtoko zwango nzambe te biso yezo kanso ni retard o nzambe mtazo retard nzambe ba na du retard te nzambe ozane retard te yonde omoni makambo su tende pa fu malonga lobaka mama mikale sika azali azana sengo pa moni musalo to moni lipasi 40 ans soka fandi amoni bato batondi awa ebele na centre d'accueil a commune sengo voilà à vivre expérience wana comme les sengo siko yo expérience ni yo vivre pour comme apene sengo omoni yango boy non mais on les kabiso vide tito botukutal lango na monde wana mususu to vivre en moté omoni siko la différence kabiso quand on dirait baza na bango ya kabona ba ma kabona to quand on dirait otala bo âge zo baksama tingo ngono so ki o ki petit kali kaka boy siko génération to bunde la génération ezo yate po bakuta na pena makamoko yango moto zo connaître ko lobaka ke papa Simon Kimbangu Kiangani aussi longtemps akokangama na bandeko na yete machine eko tourner te bino bato wana nkamba na ba résolution satanique ba sataniste parce que soko okozala yo moko poza sataniste mais faut bake église wana ya nkamba eza église kimbangiste eza na bao balobi bomoko bango na nde ba kimbangiste yango moni balobi tolingi bango bazo kosa lokola neti ba kimbangiste te bazaba oyo ya bazana na ngambu ya 26 so balobi bomoko mais or nde bazo changer ba ela ko aneti magie noire moni magie eza illusion ba ko distraire yo na likambo susu tant yo ko cha attention na likambo na ba musique likambo susu mino magie ngezala bazo distraire yo na likambo susu wa siko yo so tala koto tunto sala bo kuna ndo bazo kosa or na YouTube eza nde ba kosa ka ndenge basala ka magie ba kosa siko koto bazo kosa siko yo siko ko tala bo tant yo tala koto ala sa bimisi le ko mususu bo kidiba yo kamo siko ata somo ata ndoki anendo kite asali yango na maele a distraire yo awa allez abimisi eloko mususu tanto mona ka oba kata ka bato si ba bongisa neni mutako fanda na kata gumba mi siko yo mona mutu moko ya salika asali bo tout ça asubi na gilet moko munene siko achebo tout ça siko yo azo créer ba distraction pour yo cerveau na yo echayo ke muto yo aza muto mystique ako chabo tout ça tamusa aina ba malasi moko ba solo yo kuna misi milinga moko tango yo ko chaka mali kidiba kwa che akoti mbeli wana ala kabuli ba mesa wa or ne mutu mususu azane na ngambo wana kuna gumbama akosala bendenge moko botango ko ya botso akole po ale ona ka muta bimi okamoye azandoki rien omona
Donc, kuna 3 égale église kimbangiste, eza église kimbangiste te, bazo benga ngo église kimbangiste, bazo kosaka, basi ba changer kombo. Bazo loba kete, oyo bino bokomi na ngambo, eza so église kimbangiste te. Kombo nango pena, eza, toza ba sataniste. Parce que Satan a quand même donc ba sataniste. Vous comprenez? Donc ils ont église, to tchèche comme chose ba satana, to ça là c'est comme ba sataniste. Vous comprenez? Na ba résolution satanique. Peut-être on remet tout là. Oh, bien que sataniste. Pour la nini parce que loko zo tambo sakuna eza résolution. Ba résolution wana et kitisa e finga bunzambe ya ba papa. Et toucher nzambe. Muta touchera nzamba za ka Satan. Vous comprenez? Yango wana réalité. Siko yé moko papa simo kimbanga ngani makamna lobaki. Ta elo mona lobaki boy. Papa simo kimbanga baki, papa simo kimbanga ngana lobaki. Nazo banga bo umbu wana ya 300 ans. Oyoki bo umbu wana. Papa bi nazo banga bo umbu wana ya 300 ans. Azo bango na moment kaka donc na moins ya 2 minutes l'air azo pekisa ba kimbangiste ke bo pekisa bo kabula bisote toza mutu moko. Parce que so bo kabuli biso. Ça na otala. Nazo banga bo umbu wana ya 300 ans. To boye chèque. Bo umbu ya 300 ans. Siko nga na ba bulka ndingi zalaka ka lukwa ba recherche zalaka. Oh. Na makama 300 ans papa de ngena loba ngo. Oh. Na ba vidéo différent na ba place différent. Des places. Avec que colonisation wana oyo ko ya wana ce qui to bongi cité abi 3 siècles. Il y a une nouvelle colonisation, 3 siècles. Papa lobango na ibi kutute na limite que so bogo tuna papa simo kumba nkanga ne botuna papa lobela ka ngwape. Donc peut-être ayebine te que papa lobela ka ngo ce qui côté ni wana po azaki na ngo na boete na nzoto boye mais yi alobaki ngope. Vous comprenez? Na sens sans obela. So que oh papa lobaka na ville nini papa lobaka makambi ya 300 ans. Papa ko biso que nazo se rappeler ngate donc nazo se rappeler ba nino nati. Pona komona ke papa simoki anga tanga lobaki yango ezate ka kopia ki makamba papa tant papa azoloba mais papa simoki mbanga ngana lobaki yango moni e kokani mbala moko na makambo papa loba parce que les gars ba mbule belé hein les ba mbule belé tant papa lobaki yango je crois sur na 89 wana zoma na 89 wana na centre la ke eleki nango tam so pe papa simo ngamba ngana zage soki na Lubumbashi soki pe na Brazzaville soki pe wapi tant papa lo ba yango lem na zage na pe wana te ozomona alors na ba après ko kende ya ba papa après l'an 2000 papa aye ko lobango na bakimbangiste donc soko du yango ekokani papa ko kebisa papa ngena zo kebisa bakimbangiste awa na boumbu ya 3 siècles papa simo kimba okiangani o ya chef spirituel o ya remplacer chef spirituel représentant légal alobi peke azobanga boumbu wana osomona ndenge bio kwana zali ba joma yozolo balobaka boy c'est dommage que boyo kaka audio boyo kana audio c'est yo lo balobaka katika boyo ka audio boyo ka l'Amérique. Ah, oui, monté. Bokobunda pona ngai te. Bokobunda pona papa firme te. Bobunda te pona papa Charles. Tozali mutu moko. Toyokani hein? Likambo wana to bongisango bien. Soki bopesi nga respect, bopesa pe bandeko na ngai. Bopesi bandeko na ngai, bopesi pe ngai. Eza bongo te hein? Baba te tozana mukumba. Eza tike to préparer chèque. Soki to préparer chèque kozala na biso pasi. Toza kobanga 300 ans ya bowumbu. Toza kobanga 300 ans ya bowumbu. 3 siècles de nouvelle colonisation, mais la colonisation la plus catastrophique. Ndenge na lobaka.
la nouvelle colonisation qui sera la plus terrible. La colonisation la plus terrible. Tuza kobanga 300 ans ya bowumbu. Boko bunda pona ngaite. Boko bunda pona papa firmete. Bo bunda te pona papa Charles. Tozali mutu moko. Toyokani Likambo wana to bongisango bien. Soki bopesi nga respect, bopesa pe bandeko na ngai. Bopesi bandeko na ngai, bopesi pe ngai. Eza bongo te Baba te tozana mukumba. Eza tike to préparer chèque. Soki to préparer chèque kozala na biso pasi. Tuza kobanga 300 ans ya bowumbu. Tuza kobanga 300 ans ya bowumbu. Oyoki hein? Oyoki papa lobi wana 3 siècles la nouvelle colonisation. Bisika différent. Aba bisika différent. Muso yaki soki na kisangani, muso yaki soki wapi. Zombone? Azolo bango ke bo kabula bisote. Faut pas aller longo moko. Zombone? Tozali mutu moko. Bo bundate pona papa firme pona papa boye po toza mutu moko. So to obeli pasi so babi soki osali likambo e ozano pasi. Omoni wana eza ndenge mususu. Me mutu abi soki to sali likambo boye ekozala pa donc pasi makasi. Pasi donc pasi makasi. Yo papa fongo abi 3 siècles la nouvelle colonisation. Ozoka? Alors sikoyo soki tout ezo sala mutu oyo ezo sala olobani olobaki nga fona appuyer kaka elongo mosusu te kaka bomoko soki même papa aya changer maloba nga na kotika la kaka na rabele papa ke tala likambo yo olobaki oyo yango yo papa siko fwa olobaki omoni makambo na lobali boswana na kosa ki bino yaki ka blague na kosa na bino yaki bino pe bondimi makambo wana ozomona. Donc, ici quand bakimbangi c'est un problème sérieux yangwana. Nena lobby, ce qu'on a 3 égale à 1, qu'on se sentir que oh, bazolo banangai boy tout ça ti. Yo peut-être vous êtes ignorant, ou se retrouver kaka na makamoko boy, oyo ke batu bazo chango. Lelo, ba ebisa yo ke tata na yo akufi. Mais lobby te ke batata sikoyo, ba bazana batata bazaba musulman, bazaka na église kimbangiste. Wana problème ezate. So tata na bina za musulman ba miso bazana batata na bango bazaba nganga tata na yaza nganga ba miso bazana batata na bango bazaba franc-maçon officiel pe amona ka yepena baga wa za franc-maçon wana soka akufina ye soki ba exposer nzoto na église ba franc-maçon kende na yo problème ezate mais oya zaki ndeko na yo kimbangiste yona lobi ke toza so e toza ka église mon côté kuna ekomi église sataniste kotoyo eza bakimbangise babi toza baza danger ozomona côté mususu parce que so tozalaki bandeko to tsataka boza bandeko ba Congo ou bien bandeko ba congolais ou bien bandeko ba africain wana susu même ata na cadre wana ezate isa ko kamusote ata na cadre ya kindeko kaka ki toza bandeko ba congolais batu bakoma musika makambo oyo bozo yokoyo déjà awa batu ba pratika rango surtout na ba poto batu bazo pratiquer lokwana to uta to kenda New York nga na longo na California wana kende côté ya Caroline du Nord kuna na vol eza ba 8h du temps papa Simon King na délégation ya Canada ba uta na Canada ba ye pona to célébrer Kiltao bandeko ya 3 égale à 1 oyo ke to yebanaki depuis Afrique ba yebi ki wana baza ba congolais to ngola kaka kimbangiste ba congolais oyebi ki ba yate ata mbote ya pamba jamais baza bandeko na bisote ata mbote même téléphone rien est-ce que vous comprenez le one mais c'est normal muto azo vivre na mukela zo mona ngo za normal soki yo telemele ngo oh yo telemele zo bundisa nkamba yo siko ye akomo souhaiter yo mabe parce que mutu mwindo ezaka ndenge wana soki ya sepele loko te loko face à miracle yo olimwa
Ah, lis-moi dit. Ozomona, comme que souhaiter les yo mabe. Ozomona. Na likambo ki ye azo vivre na mabe. Donc eza likambo zo yo ki sa papa simo mbango soni. Soni moko donc na ndenge to sakana te. Bino batu ya nzambe. Église ya nzambe. O bozolo ba ko joma yoma kamozolo ba wana, est-ce que pe batu basala kango? Nga to vivango. O basokana papa Simon, bo benga papa botuna ye. Ayimaki pe na likambo. Papa kuta lobi ke atana cadre ke ba congolais moko ba yawa. Toko zo ba de côté ba ya kotala ba congolais ba ye. Ba congolais avec K, ba ye awa ba congolais, tolo ba congolais teke ya RDC. Ba congolais na K, do ba ngolais, ba Brazzavillois, ba congolais à Brazzaville, ba congolais à Angola. Donc ba Congo tout tala na parce que yo ba RDC. Ba congolais ya avec K. Qui peut être ba congolais moko ba ye awa. Qui tout peut s'attendre mbote rien, mbote zate. On s'en comprend un logo là. Donc yangwana lelo o makambo to vivre lelo yangwana. Ce qui yo za kana 3 égale à 1. Oza na rôle na yo, oza na mission na yo pe ya kosala quelque chose pour na ko changer ba makambo susu o lelo to zomona. Ce qui yo za kana 26, ko kanisa te ke mission na yo tala kaka na 3. Ke tala koto yo na 26 ba problème ezali, batu bazali. Oh, yo joma yo zolo ba te biso na 28 to bien. Te muta ko contredire ngai, soko muta contredire nga publiquement na obimisa ba preuve. Zoma to ko bimisa ba preuve, to ko bimisa makambo, to ko bimisa ba preuve. Au contredire parce que biso zaka bongo. Au contredire nga na public, na ko bombarder na public. Zoma o yebo yo contredire na public parce que na alo ba makambo oyo nga na za na ba preuve. To yebi ki batu baza ko travailler pour na ko séparer ba ko wana makambo kala. Makambo kala ngo esuki na lerne. Tango nini batu na ba changer ba lobi ke to lapi to tiki makambo. Te batu bazala kaka ke soki likambo ba sali échouer. Ba ngo ba kolinga ke bo finika esani. Comme ça bo finiki ebele et umeli mota mukala ba zongeli ba changer sous style. Ba comme na style mususu. Siko soki yo zo loba likambo ngo po za l'exposer te koloba ngo te oh yo joma yo makambo kala wa tika makambo batu ba bosani. Lisumu epolaka te nana biso ko lisumu epolaka soko osali lisumu soko osengeli yango bolimbisite epolaka te epola te ntango nini bato wana ya mabe babimi officiellement balobi ke likambo tosala eza mabe tochange jamais eza kaka ke finika esala nini comme ça eumela soko eumeli bato babosani ale bachange forme mosusu ya kolobela bameme makambo voilà siko soki yo oza mayele oza vena mayele omoni belaka te makambo to wana 2018 to fêter ba centenaire ba papa to lingi tout ba séparer sur ba papa te normalement ko joindre ba jeune oyo baza ko temela makambo ya mabe ozala wana te kaka na nkuku ko ima kaka ba joma kona pe balongwa kona di ba joma na kaite atala ka l'air nyonso tant somo l'air ke na nzela musala lokwa nzela ke na musala za musika allez ayoka la musique akota na YouTube ajoma ka azuka nzembo mozi ba nzembo joma ka chakuna yango ataka mikolo nyonso logo na Kimbangu 21 c'est kotelele mutu wana shinini wana zaka mona this is Kimbangu 21 et kotelele la mutu a recommanda ngo pe bat papa Kingande yaso ko tindela nga CDT ya muzika po tozana mwa matanga moko abosiko te kasi kota ka na joma ko betaka joma kota kuna donc comme na munoko yango zaka ma alinga ngate nato senge peta linganga mais kuna ba nini tusome ça la kotelele la mutu de sa kota Kimbangu 20 OK quoi kana na Kimbangu 21 ko mais joma kaza diabulu na misu na ye joma wana loba makambo anga batu wana baze bele baba kansa kenga na yeba te na mono ti ozo yo kota bona zo talo kitoko so bien na kango photo na ko kango photo soki ordinateur na yo visita page nanga na ko kota kuna na page na kangi yo même photo le ozo tala ordinateur na na ndeni technologie comme musika ozo mona so na exposer yo mingi wana bokanisa bosola na batu bosola na bango nzoka baza bango nzoka eza 3 lignes tozo yoka makambo zo loba yo kanisa pona ko piéger mutu na eza facile na zuka ka phone na connecta ngona yanga na connecter phone na ye kuna soki ba bengi numéro wana esone nga ya alerte nga yawa ke mutu moko abando solola déjà tozo yoka makambo tout et puis tozo copier ngo nengo zo loba tozo yoka tout ngando lobi batigili biso mbongo eza na valeur ya ba paka ba bombo mi balete yo sepelo na paka ba bombo ozo kamanga pona zo bude des cartons ba bombo siko nani zoba
Donc, batikeli biso mbongo $200. Siko pour ba pêcher des paka bonbon, yo sepela na des paka bonbon, mais on zo kamanga pour nazo bouder des cartons à bonbon. Nani zoba. Donc, ba jeune faut ba la muka. Partout bazana ba kwanyonso, ba jeune faut ba la muka. Ndengen Joana, ndengen Nekoana, Lubeni wana nani Ribe wana a telemi. Voilà, si quoi à joindre biso. Lelo makamba lobi na sepel nango. Alobi bien. Si vous avez un benganinga, m'en fous. Ah, ni koloba makam. Nebi ke ninga branché wana sili. Si vous yopé, si vous avez le télé la vérité, bah le vite qu'on dévoiler sur ma camouine, mais le bel la vérité. Parce que l'erreur, oh bazan la 26 bazon na 3 égale indi yeba ki na makolona yo wana makambo ezali. Kola la pongite fongola misu. Bato bazana ba campagne moko ya politique. Ya ulugala ko séparer ba papa ba bunda ona mutu mususu azokene kufunda papa mususu ba papa mususu kotonga papa mususu ba papa mususu ah baba bonga pesi kona mona pende wana kutupeza bien te yo mona monte boy tout ça so yo lingi na ote yo vanda na yo neti ba mususu bo bakenda ki Angola te po balinga pa Paul te ba ki Angola te balonga kona ba ko pesi succès nga kenet na te di alunga kona mona lokola na le tank ba komba ba tuté bon yo joma ko ba komona zulanga plaza na ba preuve ozomona soko chetembe bima ngape na ko bima mususu akete azo bude eloko aka budisa kayaka po ye azana ndenge na ye a raisonner makambo biloko wana ezana nini na biso normalement makambo ndenge wana nde photo telemela publiquement comme ça ki soki mutu atie libaya yo po tie libende ba tie libaya esikoza longola libaya tumba libaya wana tia libende. Comme ça, ceux qui battent bongo ba komi mingi, lokola ba riben oyo ba lobi makamne wana. Jeune mo kuna so bin kuna tout ça allez. Yekuta sekisinga abi ke boluka ki centenaire ya papa de ngenda. Bozu ango lelo ba jeune to la muki. Voilà. Félicitations. Siko mabeza wapi. Siko bo umbo na 300 atanga na lobi makama bo umbo. Peut-être mususu po yeba ki ango penate. Boyo ki ango. Papa imoka lobi. Oza ko banga 300 ans ya bo mususu ba bon moyen za la ki poto senga bolimbisi le kwa to senga bolimbisi o papa lobela ki mama o mbone sil oh kasi papa tanto senga bolimbisi wana to zakina papa fuma mbanda ozomona bolimbisi senga mi déjà papa déjà tant papa akei wana si bosto senga bolimbisi o papa simo ki ngana loba ki ngo le raza chef spirituel to loba ngo ki aloba ki ngo eza lukuta eza makamu spirituel. Tata na ye a lobby yango, ye mta remplacer na place na ye pa lobby yango. Et puis il a lobby que 200 ans. Papa lobby 3 siècles. Koto pe ya lobby 300 ans. Yako tozo bang. Et ça qui papa même dans d'autres boyaza déjà mkolo. Ce qui papa lobby là qui on a contexte ya ke pona makamba dana Eve. Papa lingaka ye bango. Mais papa so akone ko lobango po papa fumalongo lobaki yango. Soki to bongisi te. Faut to bongisa. Est-ce que question zali est-ce que bakimbangi se zobongisa te ezala na 3 ezala koto bato bazo luka ko bongisa bazo bundisa bango baza ko bundisa bango bato bazo luka basala moins fort bazo bundisa bango bazo sala musala na facilité te bazo bundisa bango lernios ozomona bato bazo bundisa bango bazana bango ka ngambu moko boluka reso moko ba chali kambo. Parce que yo so sepel na 2 sachets bonbon, oso kamasko bat musu po ba bouder 2 cartons bonbon. Yo nde mutu oza peut-être oza ko yeba loko wana te ndengo na ndezali. Siko yo makamtolobia wa okama ezaka boya. Boya na yo, zo 2 sachets bonbon na zonga sala bango nzoka nde kuna mbongo yo. Na ko yeba te. Bon, pona ndima ta mwandambo. Dalina monata ba Xbox wana ata misatu. Ulinga ta 2 cartons ya ba Jordan na iPhone na ni na bilo ya minene on et puis na ta na sur na pour un moment on a tala nano au PC bien pas de décision que au recépela na tala nano on ma bilo wana muto mane raisonner ba mo ko mo ma ele ko mais tout ça là ka boy kaka 2 sachets bonbon esili ekoki mais ko za ndenge on était na kwenyo so siko zali na makambo nyonso zo vivre na kati ya paroisse na kwena yo kozala mwana mukete makambo yo yebi oyo yeba keza ba vraie version ya likambo ya vérité yango yo telemela yango ndima yango s'il faut commenter
opesa ba version na yo bisika bato bazoko cha gauche droite loba kete makambo to sepela na ngote o eza malamu te papa alinga eboye te ozomona ata obangi na yo soki olali okanga misu olotaka okendaka soki wapi na lere wana bato ya mabe soki baa na accès na yo bakozwa yo olinga te na moni teke mutu moko mutu wana umeli soki 400 ans parce que aza mutu malamu abanga akosala mabe ezalaka te selon bato ya 3 égale à 1 bango bazomona ke liwa ezozwa bato po bato wana baza bato mabe non punition ya liwa pa ya nzambe eza punition te faux punition vraie punition ya kopesa mutu pa ya nzambe ezali akomise mutu ya makasi voilà vraie punition liwa pa ya nzambe eza punition te vraie punition ezali akomisa ye motema makasi ayeba susu kosala mabe te raison nango ayeba susu kosala nani ko reconnaître makambo ya malamu te raison nango ezani ezali ke po liwa ekuta ye na mabe po akende pa ya mabe po ye moko alobi oyo nyonso asenga bolimbisi na kolimbisa ye pe akotisi ye esika ya malamu mais soko okufeli na mabe sans bolimbisi oke pa ya mabe ko pozwi tango ya kosenga bolimbisi te donc vraie punition akopesa yo soko ayoki vrai kanda na yo ezaka ka yesi mutema makasi oyeba suma makambo ya manene te po ayebika kozwa yo kaka yo ozomona ke soki oumeli ti décembre ndiko oumeli ebele mais ye azokalkile na kati ya inane atikaka de janvier ti na décembre na kati wana okokende olinga te bato nyonso bavivaka na mokili janvier ti décembre yango wana na kati wana bino nyonso botambola bamisu bazokende na février bamisu na mars bamisu na octobre yo mutu octobre to ya novembre ozosepela po ozomona ke ozoyoka sentiment po omoni mutu ya février akei non nzambe azotalela yango na kati kaka ya katikati wana azomona ke makambo nyonso fo esilila wana mutu aleka oyebisa ngai mwa nini oyo ezaka nsima ya décembre eza te mwa wana eza te mwa ya nsima décembre eza te donc espace eza te donc vous en attend fo kotikala kotelemelaka toujours makambo ya mabe o bato bazosala kobanga na oteka po boyeboye tout ça même soko kotikala yo moko surtout que soko fandaka na poto mabe soki bato baya nyonso kotala te fungolaka internet talaka no mingi jomaka soki bato wana mutu pe mama wana mutu akangako basuki soki alingi na ye suki te bwakisa elataka ekoti soki olataka ekoti po suki ekanga oza so na suki te soki tata wana akwafaka yo ye mutu alobaka pampamba akwafaka yo soki otelemi ya bana okati so suki te obeti kaka systeme ekoti obeti kaka kovo systeme ya kovo kaka olongoli kaka suki nyonso mabe kaka okoti kaka moko na salle de bain tondezi kaka otie kaka savo na mbala yokasi nga na kokipe soki oya kokatanga suki totyanga bacoin ale mbala moko kovo kaka sikoyo obwakisi ye ozomona nakotikala nga moko nakokomona wana neti ke bato ye mutu kutu tozalaka na yawa nalingi na makambo te wana nde babengaka ozosepela na 2 sachet ya bonbon bozo comprendre donc masolo oyo eza na niveau wana lelo ndeko wana video asalaki ezali video makambo nyonso so tolobi yango so kote nsima peut-être okama yango makambo boye ndenge bazoloba tozolobela makambo selon mibeko na bamakambo oyo 3 égale à 1 ezoningisa bango kuna selon makambo yango moko balobi ke soki oza na 3 égale à 1 okoki kobala moto a 26 te oza na 3 égale à 1 matanga ya bato a 26 okokende te okoza na 3 égale à 1 okoki koassiste na bibembe ya bato a 26 te même tata na yo donc okoki koassiste kuna te donc okoki kokende te même tata na yo bino baoyo boza na banini tosa bosala batestament comme ça na testament na yo okoki koloba pe ke en tout cas ndenge tozali boye soki nga na kufi na mbembe na ngai nalinga na mona yango jamais na paroisse moko ya 26 kuna bomema nga kuna te nalingi ezala boyeboye tout ça ozomona biloko wana nyonso eningisi bato ya 3 égale bakasutuki yango na sikoyo bato oyo baza na bomoko babi bino bozosutuka ndenge bozosutuka nsima biso so toyebaki ke oyo wana ezalaka susu église kimbangiste te wana ezali satanisme parce que résolution wana oyo ezotambusa 3 égale à 1 eza barésolution satanique yango bato balobaki ke bamata bakita 3 égale à 1 ekokweya epuis eloko moko ekomarche te wana ezali bamakambo elobamaki ndenge tata oyo ntango basali makambo ya kulumbimbi tata wana alobi ndenge tata basali makambo ya kulumbimbi tata wana alobi
Joe na nani kuna Angola ma bise chargé de mission à chef spirituel à keko kosa bango qui en tout cas papa Simon n'engeza boye na gouvernement angolais ba kopesa 20 000 policiers ba kopesa bona tout ça. Or sikoyo na Angola bazwa ki décision Eduardo Santos atindi nani secrétaire général ya Sika comme on a eu Louise Ngimbi na kocha vidéo bokoyoka ya kolobawa Louise Ngimbi na stade tu na archive wana nyos makaman so twana o nenga zaki na stade wana kocha discours na yapesa na stade boko kama pourquoi zaki na sengwana secrétaire général ya Sika au Conseil national das igrejas cristãs em Angola. Vous comprenez? Donc, yé moutaka secrétaire ya Sika wana batindi yesikoti imkonzite wa totala mangomba nyonso chrétienne na Angola. Eduardo Santos a solo na bango bien OK. Bokende siko kuna po makambo oyo fo esila emeka kosila muke makambo oyo ali bokende. Bango bazui délégation bakeita bakomona na nkamba babubi bango. Baye liboso na Gombe basolo na papa papa biso na problème te. Bayambi bango kitoko. Bayi papa biso na problème te. Bango kaka. OK. Siko bazela. Bakena bango na nkamba. Oh bo bino bo avancer biso bo tout ça comme ye. Suka tata wana azongaki na lukuta babeti na kanda. Tanga kena ngola lobi lobangai na kufa. Soki ngana kozala envie akonyata makolo na ye na awa na Angola te. Lelo emonana anyata makolo na ye na Angola te. Ba témoignage na bo bateza ba fabrication ya Jomak, eza ba témoignage oyo ezali. Bokoyoka ye alobaki na stade kuna, bokoyoka esengo azalaki nango, bokoyoka makambo azalaki koloba directement bokoyoka. Ozomona lelo ekenda te. Na makulu mbimbi esukila boye. Ozomona. Alors, tolobaki ke makambo wana tobandaka koloba ke ekobeta poto ekosimba te. Elongwe kuna eke exhumation. Elongwe kuna eke musée. Elongwe kuna aéroport. Nyonso websa nini eloko nini ezo simba o ezo kende ko sala. Siko nena zo ba muso bazo paniquer. Parce que ba sepela na des sachets bonbon. Siko ngana zo bouder ana makambo na loba ezo kana zo bouder des cartons bonbon. Yo siko na des sachets na bonbon na coin ozo ka sentiment ozo kama yango Jomak boneni ko. Ozo bouder nga kuna zo des sachets na sepela na ngai. Yo sepela ka ta na des sachets. Yo pepe alo lendo Est-ce que vous avez pas besoin de carton? Est-ce que ça va rendre moi? Il y a un autre ngai parce que vous avez un niveau, il y a des sachets à bonbon, na $200. Yo sommes à $200 et sommes à des sachets à bonbon. $200 pena et sommes des sachets à bonbon. Et puis on s'appelle na yo fandi kimia. Fandi nien. On a olé des sachets, il y a $200, na $200, on s'appelle na. Si on a nazo konne ko bouder des sachets wana na $200 na monique même on peut singa carton des cartons na o boudang. Na ibiki et là niveau on a te. Moi nani video game na ngai ozomona ba Xbox wana ba nini tout ça ata ya ize ozomona donc niveau tozo ya ngwana lelo eloko moko te yo ngomba ya 20 plus de 20 millions ezoko tonga ndako moko te oyo muntu moko wa mbongo ya RDC akotonga ezoko kosisa nini ate yo kasi eloko nezo kangango papa lobaki soki bo séparer biso tokozwa échec na kokoka kosala makambo nga moko te sikoyo ale papa ya 26 babi bon vie lokola zo lingana ko kina ndingi na yemo biso to bunda o bozo mona papa ya 26 bazo sala bazo bunda ko lakisa bolingo wala entre bango yangano moni eska funguli porte ndengwana nyonso bazo sala lelo so kena Angola mona Angola comme ka poto Angola propre Angola ezo bazo nanu ba komi kuna nini te ndenge za na Afrique mutu comme ça sanga wana Angola pe souffrance ezali Jomak yo éviter biso za Angola to mona passe non soko ken Afrique du Sud ko yoka ndenge moko ba Sud Afrique ba biso to souffrir to na passe soko yene États-Unis a ko mona ba fazer so bimika ko mona ba fazer wala libanda bazo kemba okena France okendo okuta ba congolais mususu azotumba business asalaka eza azotumba masango asali mwa mbabula mo bo kuna alate koti mona babeti zabola po ba monete abeti zabola atumba masango ozomona lokola na ba reconnaître mikanda te place kola les amwa mubulu allez azana mwa carton na yemo boya lala na kwena kota train wana mais business na epo luka molo kolia atumba masango
apesi mwa moto mwa makala tout ça mama sango bato le bazo tana banzala ta bakitana gara train wana bazo somba bloc wana mais aza na poto donc mboka na mboka eza na pasi nango na dimension nango koloba te ke soki pasi eza na Angola ekokani na oyo eza na RDC non RDC lelo tozolo blango eza fulu poubelle ozomona poubelle eza na que na Angola boye baza wana baza na ba KFC baza na McDonald's ozomona mutu pe Angola ke asombi pe KFC boye ali yango na lipa mbala moko McDonald's ali na lipa mais na Congo boye ebele mikolo baza soko pesi McDonald's alongola musuni ya bomba po ale la fufua et puis alongola na matiti ya boaki matiti ba salade wana ayo mbesu alongola ya boaki et puis musuni ya na kati ya McDo wana akolongola ko bomba na sachet pour aller dans kwanga pa komona ke mélange wana bosali po eko paniquer po amesana ngote eza kwa Alix ozomona eza kwa Alix omona niveau na bato baza auto tiki bato na biso baza la tilelo donc bon na Angola pe difficulté ça pas ezali na Angola mais na Angola lelo bato ba komka biso ke ba côté musu kwa Canada côté mususu eza lokola Paris po Nzambe a bénir bango baza siko komata nazala na Afrique du Sud na yebi Afrique du Sud ndenge ezali lelo na Afrique du Sud soko okiyo komona mboka na ndenge ezali mais bato pe baza basufraka pe mboka na eza na niveau mo osakana te ozomona eza na niveau mo osakana te Afrique du Sud mais bato basufri pe bazali mais siko biso babiloko ya mike oke bato si baleka toko koma kuna nante ozomona siko problème to nango ozomona pona nini bato wana na Angola ba sacrifice oyo bazo sala bazo meka ko sala Nzambe pe azo zongisela bango wango biso na église na kisasa tolekisi ki satanisme makasi Nzambe pa bibo okay lokwa bo pesinga mokongo bokomona ngo azupe kabila aniemi kibino ye wana bolongola total bolongola total ozomona aniemi kibino kabila bino mutu bolingi mabe makamnyo so mabe bino kozanga bolingo bino papa pala ba en interview mona ka kiwana abi bolingo ememaka pe ememaka développement parce que pe l'air bato bana kimia nde bazo salati yo so mona mutana kimia te akosala nde siko yo so na ndako na yo ovanda na ndako na yo boy tout ça allez ba pesio sango moko mabe na euti Afrique est-ce que ozota tango ya kokombo ba bisio ke mutu moko lingaka mingi kuna boy tout ça ba tutie ba ebite so ko vivre allez yo pesiko bando le la wana osiki kombo bando kombo la ozo sokola bilamba okay ba na ka sokola na bilamba kuna mena ba sango moko amate mutu nyonso na réaction akovanda boy akovanda akozala perdi akozana tamo kwa kwa soko sa elote parce que azana ba problème tamsu kolata na yepe wato bomona ke nini kaka azana ba problème voilà parce que soko ozana kimia nde ozana tango ya kosala makam biso sikoyo bolingo oyo ememaka kimia ezate neni ni sikoyo kimia kozala ezate et puis soko salite eko contaminer ndenge ba mboka ngo ezaleli ndenge pe kaka ba vie sociale ezali ok na Congo Brazzaville omona bato ko bazo déclarer ka na dimension moko pe ka boy ozomona kuna bazana na niveau ya mwa koka boîte ba ko ba yebi ngona na ko mela mwa koka boîte ça moi ji mutinyo so ya ko somela moi ji za lix pe na makaste tango koma na Angola ko te komi nsakani na ba osakana nawo mais soko baluko na RDC ozomona o mwana koka boîte mwana mususu akoma na neva ibeza neva koka ji ezala te ozomona nena bien opesi McDonald's bo falo ngona musuni akati abombi na sachet pa kolela onkwanga zobebisa musuni na lipa bolikamni ozomona donc biso to tiki bande kona biso bakoma na niveau wana po biso mutu to lingite bakoma na niveau wana na makambo to sala or to yeba eke so ka to apuyaki pena ba papa bazala eloko moko bo bongo si biso to sani kasi na monde na yo pe ozana quelque chose ko sala na monde na yo na niveau na yo na capacité na yo okosala kambo sala appuyer ka makamalamu dénoncer makamabe ko banga te ko ngasoka na lobi ba ko kanisa ngabo bo tsa oza combattant vrai combattant soldat papa simo kimba en place les kamba mabe ezali même batu ba ko baye ba ko inaye nena no bagi lobi est-ce que vous voyez que ba apôtre à Jésus ba boma bango ba apôtre yo tangaka kuna ba lik ba ninyo anso ba diembika ba miso ba kata mitu ba miso ba boma bango liwa ya somo na miso ba tout ça bo humiliation de wana ozomona tala kaka Jésus siko soko fana musiko to tala bo Jésus sala miracle sala ta miracle kona bango ko ba boma bango public maboye ba miso ba kata bango mitu
ikatani pe kwa kufi akei ozomona siko yo po sala likambo ya nzambe eloko zo sala likambo ya nzambe te eza parce que ozo banga soko bangi tala niveau ya likambo yo ozo banga ezaka ke parce que na ko décourager bouclo na nga azaka na ngambo wana kuna na ko décourager ta mwasi na biso ya za selo kuna akobenga ngai ozomona yango na ga eloko muto ko talo bakoko na biso na tanga kala na bangola kuna bakunda batu vivant pona nga ba boy ko dénoncer likambo ya Simon Kimbangu ba biboli kamute bo mabiso bakumba babombe ngo pe ya soloko siko yo eloko zo bang soka ko mona mutu moko tata mwasi na bino osino te ye ya koloba na lingi na ngate mbadi eloko zo bang soka yango wana omona niveau tozana ngo atoko kamwa makambo ezo gumela batu so ba bomba mana sima na ba rideau bazo tala je m'accorde le bagi bien te nga moni di tango lo bagana lo bana yo ngana yi makambo na ko tindo memba preuve so yo tina ba preuve yo sko sana je m'accorde na ozolo baneti na kobanga boy lo bango pena lo bana yo papa ngana yi biso papa ngana zalaki mkola ngo papa mais somo ngana zalaki ibina ko biso papa o salam ko bien papa ka follow ba moni ngo zakana follow la boy siko yo zawat pasi na biso yangwana mais biso ba oto loba to kone ko loba nena lobaka attention na ba oyo bazoya na makambo ya kotonga ya mabe technologie ekomi eza songi moko incroyable kokanisa te ke mutu bozo solola na ye lokolo za na confiance na ye kaka mutu azoyoka conversation wana yeba yango ke tango mosusu joma ka piéger téléphone na ye yo ozo solola na ye ozoloba makambo mais joma kazoyoka makambo oyo ozo solola na ye wana za ya liboso ya mibale kokanisa te ke kibie na yo oyo za nango na papa Gislin par exemple ke kibie na yo eleki oyo papa Gislin sa na Jomak tango mosusu kibie na yo na Jomak ya ye na Jomak eleki ya yo na ye soki yo yebisi ye makam kasa ko yebisa ngai parce que kibie na ngana ye eleki ya yo oyebite mutu yo zo malem so mona quartier na biso to kole sigamo yo mona yo kuta biso kana église alelo yo mona ebo banduko piolola o kasoki tono etoni kasi na ko tumbo na internet na ba preuve ozomona oya ko wanga na boko madon buto keba na technologie musu do utiliser ngo to yeba na biso ko sala la ngote ozoke ko sala ka campagne ya ko diaboliser malembe o sala campagne na ko diaboliser na bato bazo teleme na mamba vrai oyo moko po yebi ke za vrai ba o bazo sala ngo bo continuer ne papa fona ba ki bon voyage bo continuer mais bokamo mkomususu komona émission mobimba oyo ke yo moko muto sali ku commentaire te yo moko kaka muto zolo ba makambo kona et puis ko sutuka tango sutuka bo et bimi bonengeni parce que monde comme na ngoya ngwana malamu soko ebina lika mute kanga munoko bietuna oyo ko diaboliser bato ko sala campagne moko ya mabe pona bato oyo bazo sala musala moko ya malamu partout na ba kwenyo so bisika bato bazana libika ngabo Jomak te mais belé bozo sala ngo ya ko décourager bato mususu soki muto ngaba na ba initiative moko sala kamoko ya malamu fo botelemela ye botelemeli ye bobandi ko tonga ye bobandi ko loba ba makam mais bobo sanaka ke bato wala obino bozo lobela ka mlambo ba boso la wana mukolo boko bebana bako ya bako kende ko loba makam mususu ekotikala biloko to salaka etikalaka lelo yo malgré ndeko na biso na encourager mais kala afingaki nga sorcier ndoki afingaki mama na nga afingi tata na nga malgré lelo nga nazo ko encourager azu courage kala mingi te so botale mission peut-être ya lobi na chaki ba extra na bomona ki yango ndoki yo parce que to telemaki mama shala mwana afingi ndoki yo keba yo de temps na ko avertir ke keba moto yo atelemi likamba Simon Kimbangu ke ba ange ba telemi simana yawa baza ko dicter makambo sala yo telemi liboso me kasi bango ba mona ka musika ba ya ko tikilanga ba rapport uzomona ebilanga so na kutana na nkamba na ko beta yo bona boy tout ça zela uzomona nyonso wana parce mo imbanga tali lokwa na ki toucher tanga simbi kombo mama mais na lero siko tozolo baboye nzambe soka linga confondre mutu akochaika na position wana soko peut-être lingi na forme mo bonne na lobaki lobi mama moko atelemela kama parma mais lelo mama na se retrouver na groupe de prière ozomona bon lelo ndeko na biso à comprendre à sala mission kitoko à dénoncer makambo ya bien lelo so à sala mission à dénoncer makambo ya bien
vidéo wana lelo na loloba et comme soki na plus de 4000 vies na journée mo kaka na ko journée silite ozomona titre okoma na ba weekend awa bisika bato bafanda na banda ko peut-être okoma na ba 10000 vies na okamwa te soki touché kuna po alobi makambo moko boy oyo bato bazobanga koloba ye alobi yango a dénoncer ba vérité mais kala atelemelaki Joma asalaki campagne ya kodaboliser muto azandoki muto makambo azoloba obona boye moko alobi ba même makambo kuto aleki même na ngai ngana féliciter na makambo susu alobi wana po a dénoncer makambo solo abiki likambo eza moto eye centenaire bolukaki yango centenaire papa ya ngenda voilà ezaka ndengwana so ina biso ko comprendre les camotes ko critiquer te kaka pona sentiment ya ko critiquer to ko loba te pona sentiment ya ko loba parce que mutu na mutu azana na secteur na ye soki yo secteur na yo ezali ya ko loba soki yo secteur na yo ezali ya ko lamba soki yo secteur na yo ezali ya ko koma mutu na côté na ye ko ya ko katisa na ngambu ya batu mosusu te po ya ko sala likambo ya batu mosusu te nena lobaki soko moni docteur apasuli mutu libumu ko loba te kaza mutu mabe alinga boma ye so moni docteur apasuli mutu libumu oyega miga makilezo mutu ya docteur libumu pasuki ko loba te kalinga boma ye docteur ayibu musana ye tamza fungule libumu pa longola pandicite ou bien akati likolo oyega boka docteur azuka ki sengele mbamo ko paf akati mutu likolo yo paniquer ko paniquer te position docteur wana amoni ke mutu yo cancer réseau mata ezo koma soke ke ipumba mo ko boma ye akati likolo pa cha envie mais yo lokolo yebi no eza secteur na yo te oza docteur te ozomona soko moni par exemple mutana cuisine pa chebo poa boa kini nale moto peli pouf mbamo moto ko na kata ya ikalungu yes kwa zo sala loko te oh yo lingozi ki sa te ayebi asala ngo mingi ayebi ke ndenge zo zika na ezako tu bien ozomona ayebi ke ndenge zo zika na ezako tu bien donc mutuna secteur na ye a contrôler makambo nzamba pesi ya sala comme ça biso to sala ngo to sangiseza eloko moko bokatika okati na ba ngambo ya bato mususu so na zolo makambo oyo zo comprendre to sala mukusa na matoi alors peut-être eza niveau na ona nte tamso na yo à niveau de sachet bonbon vraiment tamso na niveau na ya de sachet bonbon ozo sakana na ba jouer ya ba plastique vraiment peut-être zo zela ko comme na niveau moko boya ko sakana na bibana baza so azo kola comme na niveau moko boya o pese jouer plastique ba na sepela na ngo lobby alinya on soute parce que comment la TV azoki na classe amona ba ndengana na ba jouer muso ba différent amona ba piscine ba TV ke jouer moko ba sikebimi tant azana bébé azo comprendre ayo itile ka ma be bloka plastique o soma ba dero ba ene ro azomona ka ba ena on ka ba bloka moko ba mais tant akoma ele oyo da ba blaga pam uzomona ba blaga pam ba ya Jesus te ya ngona kaka o che jouer wana sakana ngo 2 fois 3 fois abuki yango po amona ngo oyanga te donc yo zo kama Joma ka parce que yo za na niveau de sachet bonbon tangu batikeli bino $500 yo siko de sachet bonbon zo sepla na nka uzomona nke ekoki na nka wana konga lokwa na boy 5 cartons ya ba bonbon pona bike mbon o tozana ngo eza mutu ya makasi eleki niveau fo nga nazwa o ekoki na niveau na nga mais yo zo kama ngai ndenge mingi lelo zo kama Joma wana pe bango pe loba watodi ngai alonganga wa kuna uzomona yangwana mais oko continuer no ndenge parce que niveau de sachet bonbon mais keba ce que au côté mingi na profondeur kuna nde ko ya ko simba sika moko ba simba gati au fini bouton range osuka wana lobi so to kuta na ba